Coucou ma copine, coucou, je vous aime tant, je vous aime beaucoup. Et Alisoto Betalelo, ils allaient solo ya. J'ai un couple mon à Canada. Mon bal avant à Montréal, avant bien, tout vraiment il est bien. Mais il y a 20 ans que mon bal a commis comme ça, bloqué mon bon cause, c'est-à-dire qu'il a commis ma bande tango type pour raison guité. Mais ce moi ça se plaindre la famille mon bali, famille mon bal bagage non. Mon ibasi bokenda ko bala na kin parce que mon bal kende ko bala mwasi na kin. Mon basi bokenda ko bala na kin, akomoluka ba raison pour tika mwana akenduka mobali mususu. Moi ce que ko se plaindre ba surtout tata papa mobali a télémeli mwasi. Moi ça le belo côté, ce mobile a découché, moi ça le belo côté, ce mobile a lambi belo comme mobile l'été, moi ça déclaré ta réclamé te pour nini parce que ba bala on a kin, ce qui moi na mobile bala ki oto ngo kufa la kin. Moi ça ça nini akanga munoko avanda ba pesi ba conseil comme famille mobile bangi moko yo ka ote mi vandisa na avanda. Mobile bima te mobile ça ni abimi ko bima bimi papa na mama ya mobali ba yo remplacer na sima abatu oh na nini mwana mobali na ki mobali abima ki banda tongo tisko na azongite oh bwengela biso eto yebise ke toza awa ba parani baza awa moi ça le qui téléphone izate aloki téléphone izate azui téléphone ya cousin ya mobali andova na bango cousin mobali na chambre matel pesa nga téléphone na bengila ndeko na parce que ba parents ko bazali awa asola na bango nga téléphone nga na omona wasika na changote ngring téléphone est sonné oui papa le dit chame libre na yokai papa parce que papa ça problème mato ya yoka beta bi chame libre pour na yokai mobala ya mbiti kwa mobala ya mbia monika bo bengi na obenga ono chérie ngene suka papa na mama bazawa papa boni bien mais ba yo balobi maki biso za epa na ozonga to ozonga te papa na zozonga kala mingi te mukolo téléphone za kili kolo oui ba téléphone za sonné te oyambi avant au couper au sani au bêta code mon téléphone qui likolo à zena kata chambre papa bando meka bakata téléphone au téléphone na bilongo téléphone est na main libre OK mobile eskaza ki bande ko sa makambo na bango na likango moi na likango azwa yepe eskaza ki fo kata téléphone pe aso téléphone atika ka bongo akata te ya mobile azongeli makambo na bande ko sala na yazo kanisa ke téléphone kata OK téléphone tikale ko kata te moi c'est mon likango bado tout net mais est-ce que tu es obligé de répondre quand tu es en pleine action? Abi m'écoute, c'est mes parents, je suis obligé de répondre. Abi, bien sûr, mais il y a des moments que tu peux même pas répondre à tes propres parents. Tu sais bien, non? Abi, oui, je sais, chérie. S'il te plaît, bon, écoute, on oublie ça. Bazongil makamane ko ça na ba cri. Na ba soulogue ba ndeko bima. Papa bazoluka mo ba kata téléphone. Moi ça bande. Mon bali papa, chérie, vas-y, ouais, vas-y. Moi si bazoluka ba kata téléphone pe luka e kata téléphone izo kata te. Kata téléphone izo kata te. Kata téléphone ba fina mon téléphone l'état qui tabe makambo nyos tout moi na bande ko na téléphone kuna garçon na sa téléphone kuna na likango mama yoki papa yoki na moi na ndapa yoki moi ça suka pile longoli téléphone e kati ba famille bolinga ko kotela bana bino ata moi si to mobile azo pesa rapport bino bolinga te c'est que ka ke mobile mutazama beto moi si ka za mabe makamba boy balo komela bino ponzamba a dévoiler makamba mabe o bana bino bazo salaka pour les mobile azo bakino moi na bino se comporter mabe bolingo yoka été les moi ça zo bakino moi na bino se comporter mabe bolingo yoka été bolinga ko pesa raison pa bana bino est-ce que boy bisanga le kamba boy mobile moi si wana abo malibala kende na ye to alimisa mobali parce que famille mobali mobimba bayoki makambo moi na bango mobile bande ko saliska ya mbela téléphone. Habis moi sango ando seni makambo ko gango kasa muto akweli puku na likolo na 23h boutique ba commentaire no abo malibala to alimisa à suivre ba famille pardon merci et oyebanga oyebanga ibolo bate poani mais landanga na sepelisa takaza ba commentaire na bino je vous aime 2016 qui tac